Shalom, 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 shalom bana na Nzambe. Bonjour, bonjour, bonjour bana na Nzambe. Mbote, mbote, mbote na libota na Nzambe nyonso tu place bino bozwami. Tika ete bolingo na Nzambe esala ngai na yo ngolu mpo te toyeba koyoka oyo apamboli biso na mokolo na lelo oyo tozali le premier août. Tika ete nakota na, na nzela na losambo mpo ete tokende koyoka bolamu nini Tata Nzambe apesaki biso. Tata Mokeli, yo nde ozwa lokumu nyonso masanjoli. Nzambe ngai nakita yo mata. Nzambe biso bato oyokela tokita na se yo mata omimonisama. Nzambe tozali biloko pamba liboso na yo. Na ngolu na yo mpe na bolingo no Nzambe yo ali kopesa biso pema na bomoi Nkolo mpo ete tokontinue kovanda na se na mokili oyo. Nzambe mingi tolamukaki na bango na tongo Eternel Dieu. Nzambe bamoni ngonga oyo te. Nzambe bamoni mokolo na lelo le premier août te. Nzambe yo osali ngai na ndeko ya kotala ngai, ndeko mwasi, ndeko mobali, mwana, tata, mama, noko, yaya, koko. Oh Père Eternel, topesi yo kaka botondi. Toza na mbongo moko te mpo te tosomba vie. Toza na mbongo moko te mpo te tosomba pema na bomoi. Nzambe opesi biso yango ya ofele. Tika ete tokumisi yo libela na libela. Yo zwa contrôle na ba mabota na biso. Yo zwa contrôle na kati na mosala na elanga oyo otindaki ngai nasala mosala Nzambe. Batela moko na moko, batela bampate na Nzambe, batela bibwele na yo partout na se na moi. Boye nasengi na kombo na Tata na Mwana na Molimo Mosantu. Matondo, matondo, matondo le roi tout puissant, Nzambe bakoko na biso, na neteli yo na komisi yo. Shalom, shalom, shalom lisusu bana na Nzambe. Oyo ezali ngai mwana mosala na Tata Nzambe na kombo ya Mama Elaja Nathalie. Boye naye kopartage na bino bolamu mosusu. Bolamu oyo Nzambe apesaki ngai yango ezalaki le 4 juin 2026. Le 4 juin 2026, awa nazotala na livre na ngai place nakomaka. Nazotala na livre na ngai place nakomaka. Soki yo moto ya sika okotala video oyo, boyei malamu. Awa tozali lisanga na bana na Nzambe. Place ngai mwana mosala mama Tata Nzambe nasalelaka Nzambe na nzela na YouTube na kombo ya Mama Elaja Nathalie. Natondi Nzambe mpo na bolamu na ye, mpo na grâce na ye na bomoi na moko na moko na biso. Nzambe zwa lokumu, nkembo, masanjoli ezonga epa na yo. Bolamu oyo ezali nini? Bolamu oyo ezali Tata Nzambe apesi biso susu kisi mpo na basante na biso. Ah, nga naza moto na molimo, naza na kati na classe ya molimo. Nzambe atangisa nga na kati na molimo, apesaka ngai ba message kuna mpo ete nakopesa na bino, apesaka na ngai babolamu na ye oyo eleki nyonso tu mpo ete napesa na bino, tokabwa elongo nga na bino. Bolimbisa ngai na nsima na ngai awa naza na tram eleka na a tram eleka na a na nsima na ngai, yango bozoyoka bamakelele makasi. Bolimbisa ngai vraiment. Nzambe aza bolingo likolo ya bolingo nyonso tu. Nzambe aza bolamu likolo ya bolamu nyonso tu. Na mabe na malamu ezokwela biso na se na moi, ndeko mobali, ndeko mwasi, bela Nzambe, tala Nzambe wana. Nzambe aza malamu. Naye kopartage na bino bakisi mpo na sante, bakisi mibale oyo Tata Nzambe apesi nga mpo te ebikisa nga na yo, esunga nga na yo. Kisi ya liboso ezali na kombo nango dongo dongo. Tobengi dongo dongo, afalaki nazwa ata dongo dongo moko kuna na frigo nalakisa bino. Mais bato oyo boyebi dongo dongo te, babengaka yango na anglais, a babenga yango lady finger, lady fingers, donc misapi ya basi. Biso tobenga yango na monoko na biso ya mboka kuna ya lingala dongo dongo. Sikoyo bato mosusu babenga yango gombo, neti ba Nigeria babenga yango gombo. Boluka kaka dongo dongo, bokota, bokoma dongo dongo na Google. Ba oyo bayebi dongo dongo te, bokomona photo ya dongo dongo. Dongo dongo ezali kisi mpo na sante na biso. Tika ete Nzambe abule abatela. Bolimbisa nga, telefone moko eza pembeni awa, nakitisa yango volume moke, nazoyoka ba message ezokota. Merci. Dongo dongo ezali kisi mpo na sante na biso. Bandeko, bokolimbisa nga mpena makasi. Kisi oyo ya dongo dongo, Nzambe apesaki nga kombo nango, apesi ngai kisi dongo dongo, kisi mpo na maladi moko songolo. Maladi wana Nzambe apesaki ngai yango, me ngai moko le nalamuka nde Nzambe apesi ngai message, nalamuka nakoma message wana mbala moko na kombo ya maladi oyo dongo dongo ebikisaka. Nalamukaki te, nazalaki mpenza na kati mpenza ya pongi makasi. Nzambe alimbisa ngai, ayokela ngai mawa. Ba oyo boliaka dongo dongo te, nakosenga na bino bobanda kolia dongo dongo. Dongo dongo ezali kisi mpo na sante na biso. Dongo dongo ezali kisi makasi. mpo na sante na biso. Nazosenga toujours ngolu na Nzambe epa na ngai arapele nga, apesa nga susu nkombo ya maladi wana oyo dongo dongo ebikisaka, parce que apesaki ngai nkombo na yango, me na se apongi makasi wana nalamukaki te mpo te nakoma message oyo. Na continuaki mpe naye kozwa susu deuxième message mosusu kaka le même jour wana. Dongo dongo, soki oliaka dongo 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 te, banda kotia dongo dongo na kati ya programme ya kolia na yo. Yo moko oyebi ndenge okolia yango. Soki okolia dongo dongo ya mobesu kaka yo, soki okolia yango ya kolamba kaka yo. Oyo nza tata mokeli akela dongo dongo, ayebi bolamu nini eza na kati na dongo dongo, ayebi puissance nini atia na kati na dongo dongo. Tika ete tobanda kolia dongo dongo mpo te eba kobikisa bamaladi oyo eza na kati na nzoto na biso. Wana message ya liboso, kisi ya liboso. Kisi ya mibale oyo bapesi ngai yango mpe oyo nakomi na lettre, nazwi yango mbala moko, nalamuki nakomi yango mpo nabosana nkombo ya maladi na yango te. Kisi ya mibale ezali kisi, kisi ezali mpo na grippe. Kisi ezali mpo na grippe. Kisi oyo ya dongo dongo wana bazopesa ngango, bazoloba na message, me kisi mpo na grippe oyo bamemi nga ti na place ndenge babanda kosala kisi na kati na laboratoire wana. Kisi mpo na grippe, tata wana ya mokolo azotuna ngai, yo kuna bino non yo te, bino kuna na mokili, soki bino bobeli grippe bomelaka nini, boswanaka grippe na bino ndenge nini? Ngai nabandi koyanola tata wana ya mokolo oyo azalaki kosola na ngai. Nazokoka kotala ye te, natali ye te mpe nazokoka kotala ye te, me nazali kosola na tata. Tata oyo ya mokolo makasi atuni ngai, bino kuna na mokili soki bobeli grippe bomelaka nini? Ngai nabandi koyanola tata boye, nalobi, tata, biso lere tombelaka grippe kuna tomelaka babulukutu. Nabosani te, natiaki mpenza nkombo ya bulukutu. Totokisaka bati na biso kuna ya babulukutu, batie bamatiti ebele ebele, yango nde esungaka biso mpona grippe. Tata atali ngai, aseki, me ngai nazali kokoka kotala ye te, me nazali koyeba keno azali koseka ngai. Ezali koseka ya litioli te, ezali koseka keno mwana na ngai ayebi te, tika te ngai nalakisa ye. Après ça amemi ngai na kati na cuisine, namoni azali kotokisa mai. Alobi, omoni, soki bobeli, nalingaka nalingaka nasala ba expérience wana liboso na bino awa, me matiti yango oyo tata alakisaki nga mpona ki mpona kosunga biso na grippe na mboka oyo navandi, naza nango te. Bokotuna nga, mama Elage, matiti yango eza nini? Eza bénéfice mpona bino bato boza kuna na mboka ya Kongo. Bosepela, bosala yango liboso na ngai, me nga mole na oya kuna na osala yango. Nga mo nalingaka nasala ndenge tata alakisaka ngai na molimo. Kisi mpo na grippe, na kati na cuisine, papa amemi ngai na kati na cuisine, atie nzungu na kati na moto, azali kotokisa mai. Mai wana etoki makasi, apesa alongoli yango, atie na se, azwi kopo ya moke. Sikoyo akei abuki nzete ya pondu. Bomoni lelo tobukaka nzete ya pondu na bilanga, tobuki nzete ya pondu na bilanga, mai wana, mai ya pembe oyo ebimaka na kati na nzete ya pondu, papa azalaki kotia yango na kati. Nazobenga papa parce que azalaki papa. Papa bandaki kotia yango na kati mpo ete atia yango na kati na mai wana ekomaki eau tiède. Bamai ya pondu, abuki nzete ya pondu, sikoyo mai oyo ya pembe ebimaka na kati na nzete ya pondu, yango nde atiaki na kati na mai wana, amélanger yango. Alobi, mwana, oyo ezali kisi mpo na grippe. Bokotuna nga, ah, mama Elage, mai ya pondu ezalaka poison, bomela yango nanu te, bosalela yango nanu te. Nga moko mokolo na kokende na mboka, nakosala yango liboso na bino mpo ete namela yango, mpo ete eassure bino. Me tobosana te, biso nyonso toliaka pondu, seke mpe toliaka deja na bamai wana. Me sikoyo mpona kosunga biso mpona grippe, ezali tobuki yango, mai na yango wana totie na kati ya mai totokisaki na eau tiède wana. Obaluki kotia eloko mosusu te, obakisa soki obakisa kaka mai ya nzete ya pondu wana, tia yango na kati na kopo, balola yango, mela yango mbala moko. Kotondisa mpe kopo te, tia mwa mai moke ya tiède, mai mpenza moke, ezala mpenza moke na mwa kopo mpenza moke ya tiède. Obakisi mai wana ya pondu wana, obaloli yango, omeli. Wana nde kisi mpona grippe oyo tata apesaki ngai. Apesaki ngai yango le 4 6 mois 2026. Oyo ezalaki bolamu na tata Nzambe. E bokotuna ngai, ah, mama Elage, tokozwa yango ndeni? Mpo na ngai conseil na koyeba kopartager na bino, nakanisa biso nini to na mboka kuna, tobanda kolona mwa banzete ya pondu mibale na kati na lopango, ezala bien, parce que soki moto ayoki grippe, mbala moko tokisi mai na tokisi mai, obuki mbala moko kaka nzete ya pondu. Okolona na kati ya lopango wana, ezala kaka nzete ya pondu mpona kosungaka bino mpona bagrippe. Bokoki kolona ata na mwa kwa lopango nzete misato. Boloni ata mwa nzete misato. Soki moto abeli grippe, botokisi mai kaka ya tiède wana, bome bobuki nzete ya mai wana, parce que le tobuka yango na bilanga, mai wana ya pembe ebimaka ebele. Bosopi kaka mai wana, bomemi na kopo yango kuna mpo ete mai yango edinda mbala moko na kati ya kopo ya mai ya eau tiède. Bomemi kopo na bino kuna, bosopi mbala moko, bobuki nzete wana, mai wana noto liquide nioto ya pembe koyo botie na kati ya mai na bino wana, na kati na mai na bino. Bolimbisanga, bana na Nzambe. Na kati na mai na bino wana, po te mai wana eyeba kozala na emélange na eau tiède wana, mai ya pembe ya pondu, mpo tomela yango. Yango nde ezali kisi mpona grippe oyo tata apesaki ngai. Babolamu nyonso tu oyo, bana na Nzambe, tozala baégoïste te, toyeba kopartager yango na bandeko nyonso tu, mpo ete bayeba kobénéficier nango. L'heure Nzambe ali kopesa biso, ezali mpo na biso nyonso bana na ye awa na planète Terre, na se na moi. Te ete Nzambe abatela, apambola bino. Bobosana te, na kwya lopango, mwa nzete pondu misato, boloni yango kaka na ya te, boliaka yango kwanga te. Wana ezalaka mpona kisi, mpona bagrippe. Bomoni basérie ya grippe koya, botokisi mwa mai na bino, bobuki nzete wana, botie mai na kati, bomeli yango. Mais mokolo nakokende na mboka, nakosala expérience wana liboso na bino, ndenge nasalaka comme d'habitude. Tika ete Nzambe ya mavula nyonso, tout puissant de créateur, mokeli na milimo nyonso to, abatela bino bana na ye, abomba bino na bonzambe na ye, abatela mpe nga lokola. Nasengi bo na nkombo na Tata, na Mwana, na Molimo Mosantu. Babai babai. Nzambe na bolingo, yoka susu tram mosusu yango wana ezoleka, makelele makasi. Bolimbisanga, makelele ya tram kuna. Makelele ya tram mpenza na nsima na nga kuna, mais ezala dérangement te, ebetisa bino libaku te. Nafungoli fenêtre mpo ete mwa mopepe ekotela ngai na kati na ndako place navandi. Nzambe azwa lokumu, masanjoli. Nzambe abatela bino, bolingo na ye protéger bino. Bana na Nzambe, tozala toujours na se na makolo na Nzambe, pamba te Nzambe aza malamu koleka malamu. Wana botika na butu, butu malamu, pokwa malamu, ntongo malamu, ça dépend place moko na moko oyo ozwami. Nalingi bino mingi na bolingo na Tata Nzambe. Tika ete Nzambe abomba biso na yo na kati na bonzambe na ye. Bye.